Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant qui vient. Alléluia. Saint, Saint, Saint Santo est le Seigneur Dieu Tout-Puissant qui vient. Alléluia. Saint, Saint, Saint Santo est le Seigneur Dieu Tout-Puissant qui vient. Alléluia. Nom puissant, notre Seigneur Jésus-Christ. J'ai ton corps, toi l'ennemi, tu n'as point d'autorité de venir perdre du nous glorifions les Seigneurs de notre Seigneur Jésus-Christ. Et nous élevons sa gloire, sa souveraineté ici. Tu n'as point l'autorité, toi, de perdre du motema na ngai etondi na molinga mobali alandanga na nkunda naleli mobimba na ngai epresente babilemo bolamu yesu amembi naleli kimia akomba moninga na ngai ata misolo ezemonana te na Kongo nazelaki na asiste na lapidation nzoka akitema. Surpris, Jésus m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris, oh, surpris. Jésus m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris, à sa polinga motema nangai alomorisoni nangai embaranga molinga motema nangai alomorisoni nangai embaranga molinga motema nangai alomorisoni nangai. Amen, Seigneur. Béni sois-tu, Seigneur, quand tu as conduit ton peuple, Seigneur, dans la main de Moïse et d'Aaron et là-bas. Amen. Que tu nous conduises également, Dieu nous voit. Amen, Seigneur. Tu les as pas abandonnés. Amen, Seigneur. Parce qu'il y avait une alliance, et cette alliance, c'est une alliance là-bas. Alléluia. Nous également, nous sommes établis, conduits dans l'alliance là-bas. C'est pourquoi Donne-moi une seule raison ekotindanga natika yesu libala naza nango oyebwango bia eza mpona yesu nyonso naza lelo yebyango bia eza mpona yesu yango yango nakotingama yesu nakotingama yesu yango nakotingama yesu nakotingama opekisa te mpo nakondima te motema na ngai etondi na bolingo mobali alandanga na kunda naleli mobimba na ngai evalante na bilembo bolamu yesu amemi naleli kimia akoma moninga na ngai ata misolo ezomonana te na Kongo nazelaki na asiste na lapidation nzoka akitema. Oh, surpris, Jésus m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris, oh, surpris. Jésus m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris, à sa polingo motema nangai alomorisoni nangai polingo motema nangai alomorisoni nangai yemba nanga bolingo motema
raison ekotindanga natika ye mosala naza nango oyebi yango bien eza mpona Yesu bomoi naza nango yebi yango bien eza mpona Yesu yango nakotingama Yesu nakotingama hei nakotingama nakotingama Yesu nakotingama Yesu nakotingama na ye nakotingama Yesu nakotingama Yesu nakotingama oh surpris Jésus m'a surpris à sa bolingwa motema na maye alokolisoni na maye. Éternel, Amen. je lève à toi mon âme. Amen. Toi, je me confie. Je me confie, Que je Seigneur. ne sois pas condamné. Amen. Que mes ennemis ne s'arrêtent pas si j'aime. Tous ceux qui espèrent en moi, Amen. ils seront dans la confiance. Sans fleuresse, sans fleuresse. Éternel, fais-moi connaître. Enseigne-moi tes sentiers. Voilà ta vérité. Car tu es le Dieu de mon sang. Tu es toujours mon espérance. Éternel, souviens-toi de nous épaules à mon nez. Car tu es éternel. Ne te souviens pas de forme jeunesse et de mes transgressions. Souviens-toi de mon sang, ma miséricorde. Apporte ta bonté éternelle. Éternel est bon. C'est pour le monde péché. Il les amène à la justice et en sort avec ça. Les santé de grâce sur mes épaules. C'est une belle chose. C'est à cause de mon éternel que tu pardonnes mon iniquité. nabondeli kolo masiya nayamboli masumu nanga napengwi na mibeko oyo otie liboso na ngai nasali mabe nakwena mbindo ngai na mibimisi motomboki na liloba na yo masiya Yesu yoka ngai mawa Yesu yoka ngai mawa nabondeli kolo masiya nayamboli masumu na ngai napengwi na mibeko oyo otie liboso na ngai nasali mabe nakwena mbindo ngai na mibimisi motomboki na liloba na yo masiya Yesu yoka ngai mawa Yesu yoka ngai mawa Yesu yoka ngai mawa sonye jipie ongi na ngai pwete na boyaki koyoka bisakweli na yo masiya oyebisaki na ngai natosaki malako na yo te yango wana nalakelami mabe yokango lokolo masiya najali kaka wa yo najali kaka wa yo najali kaka wa yo sonye jipie elongi na nga pwete na boyaki koyoka bisakweli na yo masiya oyebisaki na ngai natosaki malako na yo te yango wana nalakelami mabe yokango lukolo masiya najali kaka wa yo najali kaka wa yo najali kaka wa yo
nasaleli kolo mabe nabebisi bomoi nanga nabongi lisusu te kolo kobiangama mwana wayo litomba nini Yesu Masiya nakufa nanga na mokili ata na mabe nanga nafukami nakepa na yo mojalisi wete olimbisa mpe obongola kana mabe nalonga mokili nga najali misala ya maboko na yo nkolo nga najali misala ya maboko na yo nkolo ya maboko na yo nkolo ya maboko na yo nkolo nasaleli kolo mabe nabebisi bomoi nanga nabongi lisusu te nkolo kobiangama mwana wayo litomba nini Yesu Masiya nakufa nanga na mokili ata na mabe nanga nafukami kakepa na yo mojalisi wete olimbisa mpe obongola ngana mabe nalonga mokili nga najali misala ya maboko na yo nkolo nga najali misala ya maboko na yo nkolo ya maboko na yo nkolo ya maboko na yo nkolo naboyaki konikitisa na molimo na yo Masiya nde yo bakapona kinya ya biso bandimi na yo oyebi na ngai ebungisinga naloba nini na oyo nyonso eyeli ngai na ntango oyo moyenge bene limbisa moyenge bene limbisa moyenge bene limbisa naboyaki komikitisa na molimo na yo Masiya nde olobaka mpona kimia ya biso bandimi na yo moyebi na ngai ebungisinga naloba nini na oyo nyonso elinga na ntango oyo moyenge bene limbisa moyenge bene limbisa moyenge bene limbisa nasaleli nkolo mabe nabebisi bomoi nanga nakoki lisusu te kolo kobiangama mwana wayo litomba nini Yesu Masiya nakufa nanga na mokili ata na mabe nanga nafukami kakepa na yo mojalisi pwete olimbisa mpe obongola ngana mabe nalonga mokili nga najali misala ya maboko na yo nkolo nga najali misala ya maboko na yo nkolo ya maboko na yo nkolo ya maboko na yo nkolo nasaleli nkolo mabe nabebisi bomoi nanga nabongi lisusu te nkolo kobiangama mwana wayo litomba nini Yesu Masiya nakufa nanga na mokili ata na mabe nanga nafukami kakepa na yo mojalisi pwete olimbisa mpe obongola ngana mabe nalonga mokili nga najali misala ya maboko na yo nkolo nga najali misala ya maboko na yo nkolo ya maboko na yo nkolo ya maboko na yo nkolo Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Adoration, afin qu'on puisse élever le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Chantons ensemble. Amen. Soyez disposés, mes bien-aimés. Soyez disposés devant la présence de notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Yesu Jésus, il merci de tout ce qu'il a fait dans ta vie. Éternel, mon Dieu, mon roi, papa, nous te disons merci pour le souffle de vie que tu nous as accordé, Seigneur Jésus. Depuis la nuit, Seigneur Jésus-Christ, nous étions comme des morts, Père. Mais grâce à ton amour que tu as enlevé, nous voici, nous sommes encore vivants. Nous sommes encore les humains, Seigneur Jésus. C'est pour cela, papa, nous te disons merci parce que tu n'es pas un Dieu de mort, mais Dieu, le Dieu de vivant, Seigneur Jésus. C'est pour cela nous te disons merci. C'est pour cela nous te disons gloire soit rendue à toi, Seigneur. Gloire soit rendue à toi, Seigneur, parce que tu es merveilleux. Tu es le véritable Dieu, Seigneur. Tu es le véritable Père.
Gloire soit rendue à toi. Gloire soit rendue à toi. Merci. Papa, il n'y a pas un autre Dieu dans ce monde que moi, lui, je fais de gloire. Que moi, lui, je fais d'élever. Si ce n'est que le Messie, le Fils, celui qui devait venir trouver. Nous sera éternellement de mes gloires. Je dis merci à toi, Père Saint. Merci à toi, Père Saint. Mais ta parole me dit, oh, sous l'âme de Seigneur Jésus-Christ se confessera. Et tout genou fléchira devant ta présence. Béni soit à jamais. Yesu yo malamu pesaki ngabamo ekozala pena seko ekosila te Yesu yo malamu pesaki ngabamo ekozala pena seko ekosila te imba haleluya inalingi nkolo Yesu haleluya na Yesu inalingi nkolo Yesu haleluya na Yesu yema haleluya inalingi nkolo Yesu haleluya na Yesu inalingi nkolo Yesu haleluya na Yesu Yesu auzima Yesu auzima Yesu auzima Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Lokumu pona Yesu, hallelujah, amen. Lokumu pona Yesu, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Lokumu pona Yesu, hallelujah, amen. Lokumu pona Yesu, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Lokumu pona Yesu, hallelujah, amen. Lokumu pona Yesu, hallelujah, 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 amen. Lokumu pona Yesu, hallelujah, amen. Lokumu pona Yesu, hallelujah, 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 hallelujah,
Alléluia, La présence de notre Seigneur dans ce lieu. Alléluia. Nous te disons maintenant que le châtiment, que la présence de notre Seigneur Jésus, que l'autorité divine, que l'autorité de Jésus-Christ, que la puissance de notre Dieu couvre nos vies. Oh Seigneur Jésus, la présence du Saint-Esprit, que la puissance de notre Jésus descend sur nous, touche-nous, Jésus, touche-nous, continue maintenant, manifeste-toi maintenant.